Sokozande komoko oyo omituna kaba question par rapport ya situation en vie. Tango zotala parcours ya vie na yo, tango zosala comparaison na ba oyo kola na bango, omona niveau o bango ba komi nango, na niveau oyo zanango, ezo tinda yo otuna ba question pona nini vie na ngai ezali boye. Mais na suka ya message oyo, o comprendre que na kati ya mokili ya Nzambe, il faut kotambola selon ba principe ya. Biso nyonso tout oyebi bandeko oyo baza na kati ya diaspora. C'est-à-dire diaspora lingelo bake obima na kati ya mboka na d'origine, ozo vivre na kati ya mboka mosusu. Biso nyonso tout oyebi ke soko komi na mboka ya mopaya, il faut luka o s'intégrer. Ko s'intégrer lingelo bake, il faut luka o s'adapter na langue na bango, il faut luka o s'adapter na mode de vie ndenge bango pe ba vivaka. Yango ne ko permettre yo o évoluer bien na kati na mboka wana. Alors na mokilio ndenge tozali, ezali mboka ya Nzambe. Et tango Nzambe asali mokili na ye, et a tie pe ba principe. Do tango tozo ya na kati na mokili awa, il faut yeba ke ezana biloko oye, il faut ko yeba ko s'intégrer na yango na kati ya mokili ya Nzambe pour permettre biso to yeba ndenge nini ya kotambola. Ezana verset moko na livre ya Somme chapitre 119 na parti ya verset 1. Balobi heureux ceux qui sont intègres dans leur voie. Et sengo na ba oyo bazali intègre. Bazali nzela moko. Bazali na fusion. Bazali na bomoko na nzela oyo bazolanda. Même ndenge tozalaka boye na vie na biso normal, soko lingi okende quelque part, soko yebi place yango te, faut ko benga po ba expliquer adresse yango po yeba nzela ya kokoma kuna. E ba ko expliquer yo soko bimi epa na bino kozwi gauche, soko tambolema moke okokoma na rond point moko, kokende gauche te, il faut kokende droite. Soko explication nyonso to wana ezali po esunga yo okoma na destination na yo sans que obunga nzela. Parce que différence ezali entre moto oyo ayebi nzela te na moto ayebi nzela. Toyeba yango meme tango tozokumba ozokende na nzela moko bo oyo yebi te, bato mosusu ba risque même ba accident parce que ozokende ozoluka oyebi te, est-ce que na kota gauche, est-ce que na kota droite, le temps ozo kanisa wana mutuka ezo pousana a des fois aux yeux gauche on se retrouve que zaki gauche te, il faut qu'on luka ozonga lisu na droite, ozana katia ba difficulté parce que yebi nzela te. Alors awa Bible explique biso ke esengo na moto oyo azali intègre na katia nzela oyo azolanda. Intégrité wana ilingelo bake tango bengami mosali ya Nzambe, tango bengami mwana ya Nzambe, il faut ko yeba nzela oyo yo zo tambola na kati. Il faut yeba nzela oyo zo landa. Il faut yeba kote oyo zo kende. Alors eloko oyo ezo rassuré bana ya Nzambe na tango ba pesio information ya adresse moko. Siko eloko ezo pesa yo kimia, ils avaient information adresse au bapesio, ou ils avaient gravé na kati na yo. Tandis tant que yo zo tambola, o yebi ke soki na komi place boye, nzela e kozala mibale, ba yebi saki ngai ke na kota droite te, na kota gauche te, il faut na kota le droite. Ozana kimia na yo, et puis ko kende pe soko landi ba instruction wan ndenge bapesio, o kende direct na destination na yo, o beti pe porte, ba fongo le porte. Et ça différent na oyo azana information mon côté. Et lingi no bakende korangai. Na vie oyo tozali nango. Vie ya moto nyonso tout ezaka parcours. Ezali nzela o tozo landa. Parce que to botami tozo avancer, tozo kende. Ndenge tozali boy tozo kende. Ezala ba mususu oyo ba komi pembeni ya kokoma. Ezali na ba mususu oyo
et si abunga na ye déjà donc ayebi lisusu te akosonga ndenge nini ako avancer ndenge nini et si abunga na ye déjà bato ya ndenge wana nde babenga bango milimo ya kotelengana siko soki liwa ekuti yo na nzela oyo ozali akobunga okomi molimo ya kotelengana et to yebi ke milimo nyoso tu ekoma ya kotelengana et comme akaba démon oyaka siko ko posa daka bato parce que ça déjà une âme perdue alors posa la âme perdue te molimo ya kotelengana te ezali très important que tant que ça na kati ya mokili ya nzambe il faut yeba ndeni na ko s'intégrer na kati ya ba principe ya nzambe information oyezali très important pour la vie à mona ya nzambe bande konangai ezali na no base oyo ezana kati na ye base ezali très important soki ozo prier landanga est très bien ozana vie de prière osala kapé ba jeune okenda ka église otanga ka bible mais soko ozana base oyo esengelite okoma na destination na yo te nazo yebiso ya solo parce que nyoso tout oyo osala kana vie et ko dépend ka na base oyo zanango to mona quand même c'est-à-dire oza moto oyo obali ozali mwasi ozali mobali o mona ke na kati ya ndako ya libala surtout na côté ya ba mama o mona ke ndenge ya banda ko se comporter ndenge ya banda ko osala na kati ya ndako ya libala na ye zali par rapport ya base oyo ye azalaki nango déjà epai na bango yango wana omona souvent ba parents ya malamu tango mwana azokola tadi bazolakisa ye makambo oyo basalaka en tant que mwana mwasi e kote pe ya bamibali balakisaka pe bamibali oyo ifo yo osala pourquoi parce que wana ezali base fondement oyo eza déjà na kati na vie na ye oyo lobi ekokamba vie na ye ndenge biso nyo tuto yebi baloba toujours que molai ya ndako ezo dépend na fondation na yango donc soki fondation na yo ezali bien te même soki likolo mati oko resiste te oko s'écrouler aucun nulle part parce que base na yo ezali solide te na kati ya vie ya kibunzambe base ezali très important. Okokoza na vie de prière, ozana bazele ya kosalela Nzambe. Mais soki base na yo ezali solidité. Soko ozana ba information oyo e créé base moko solide na kati na vie na yo te, oko se retrouver égaré quelque part sans que okoma na destination na yo. Via mikolo nyonso ezali parcours ya nzela oyo tozokende. To wuti quelque part soko tali ba photo na yo ya 10 ans passé ya 20 ans passé ya 30 ans passé o tie peza bo elelo il y a pas match o tali photo na yo mwana pena ke ah mazaka kitoko hein mais o tali oyo matama esi o kota elongi esi kweya donc makambo ndenge na ndenge transformation ezo salema. Pourquoi? Parce que yozo kanza ke ovani place moko, to ovani place moko te tozo avancer, tozo kende, tozo na kati ya nzela. Alors maintenant na kati na mokili yo tozali. Vie de prière ezali problème te. Ko kende pe église ezali nango problème te. Ko jene ba jene na milai ezali pe problème te. Mais problème ezali base na yo. Est-ce que ozali intègre? Mboka nyonso ezali na mibeko. Mboka nyonso eza na ba principe. Mboka nyonso etiaka ba directive ndenge fo mboka na etambola. E bato bazo vivre na kati na mboka wana, fo ba tambola selon ba principe ya mboka wana. Alors na kati ya mokili oyo tozali. Mokili ya Nzambe. Tozo vivre en tant que bana ya Nzambe, tozo vivre en tant que basali ya Nzambe. Est-ce que ozana ba principe ya Nzambe oyo landaka? Est-ce que ma base na yo ezali fondée sur ma directive sur volonté ya Nzambe? Est-ce que ndenge yo raisonnaka ba raisonnement na yo
ba makamisi o eye la kona mutu. Est-ce que zali selon ba directive ya nzambe? Parce que ko tout na ba question. Na pena na priaka. Na pena na jenaka. Na pena na zanga ka église té. Na pena na sale la kanzambe. Mais pas ni likambo ko yeso comme ilangai. Problème ezali ko sale la nzambe tende ko nangai. Problème ezali ko prier té. Parce que biso tozo kanisa ke soko zo prier ou prier na butu ou prier na moyo ou prier na pokwa hein ne yango nde e komema o vimo ko stable et l'autre côté ezan dengue wana te la preuve en est que ozo landanga na tango o yo priaka mais oza e nyo suna kati ya problème yo jena kati o jena ki ale passé a ne repose o jene mais toujours mutu ezo chauffer stabilité ezalité Kimia est alité. Santé peut changer. Mais on a toute la question. Pas nous, nous sommes là. Il y a un monde qui est très bien. Nous avons un monde qui est très bien. Et le monde qui est basé dans la vie de la moto, il y a un monde qui est très important. Il y a très important pour les gens. Au côté de la vie, au côté de bien. Mais ce qui est basé dans la vie de la O koza la bénéficier na matea wana te. O ko bénéficier te na kati ya ko yemba wana te. Pete yo zo kanisa ke o. Mengana zeo yemba. Ba album na nga yo te kama. Ba toba zo pesa nga yemba mbongo. Me eloko oyo yo zo comprende te ingilo bake. Vi ya moto nyoso. Ezo depende na materiel te. Vi na biso nyoso tu na kati ya mokili oyo. Ezo depende na oyo ezali palpable te. Vina biso ezo dépendre na oyo ezali fizikité landanga e bien o moni tango ba bengi yo mwana ya nzambe ou bien ba bengi yo musali ya nzambe est-ce que tuna déjà question et bandan ndenge nini po baba na kobenga yo mwana ya nzambe ou bien musali ya nzambe parce que mwana nyoso biso nyo tuto yebi ce qui mwana abotami vina ye Ils ont dépendre kaka na ba parents na ye. Yango ne ba benga kayo mwana ya nzambe. Parce que vi na yo na se ya mokili awa. Ils ont dépendre kaka na nzambe. Otuna deja question pour ne ba benga kayo mosali ya nzambe. Oui. Parce que mosali nyonso azo dépendre na maître na ye. Donc vi na yo, yo so kanisa ke, vi na nga yo dépendre na bandimi. Vina yo dépend na bandimité. O vina nga yo dépendre na éloquence, vina nga yo dépendre na côté ya lokuta. Vina yo yo dépendre na nzambe. Si comme moto oyo a comprendre na kati ya esprit na ye. Moto oyo a comprendre na kati na motema na ye. Moto oyo a comprendre na kati na makanisi na ye. Ke vina nga yo na se ya mokili awa. Ezo dépendre te na oyo miso ezo mona. Ezo dépendre te na oyo ezali physique. Ezo dépendre te na oyo ezali palpable. Parce que nyonso tout oyo miso na yoko komona ezali temporaire. Donc vina yo eko ko dépendre na yangote. Donc intégrité na kati ya kibonzambe ezali ko yeba ete ezali ko za na fondation na base ke vina ngai e dépendaka na nzambe. Omani ndeko na ngai Yo ko sala prière. O sali pena prière avant o lala. Mais ba mari de Dieu ba yeko matela yo. Ba femme de Dieu ba yeko matela yo. O ko sala pena prière, makila na Yesu e kita awa, moto na nzambe ezinga ndako oyo. O lali pena butu ba yeko fina na kingo. Mais base ya solo nde na zo pesa yo. O ko sala même pas na posa ko sala ba prière ebele. Mais oza na base fondation na kati na vina. O yebi na kati na makanisi na yo ezate kozo kwa awa nazo pale su koyeba koyeba na ko kwa ezali different o yebi na kati na mutu na yo o yebi na kati na motema na yo o yebi na kati ya esprit na yo ke vina ngai na kati na mukilio tozali bisika nyonso tu o makolo na ngai ekonyata ezala na butu ezala na moyi Eza nanzela ya musala, eza nanzela ya klase, eza tango na zo kumba, eza tango na zo voyaje, eza tango na kanda na kati ya business, vina ngai.
ezo dépendre na nguya oyo esimbi likolo esimbi na se ya mabele vie na ngai ezo dépendre na nguya oyo eza na contrôle ya butu po yango nde esalaka butu yango eza na contrôle ya moi po yango esalaka moi yango eza na contrôle ya zamba po yango esalaki zamba yango eza na contrôle ya ebale po yango nde esalaki ebale vie na ngai ezo dépendre na nguya wana sikoka oyo wana ntango okolata olala lokola bebe olala na kimia parce que base na yo déjà ezali oyo babengaka kozala intègre na kati ya nzela ya kibonza mpo nalakisa bino ke peut-être bino botiaka kate me bandeko mosusu batiaka ka me eza na bandeko mosusu oyo barezonaka lisusu te bazobenda bango lokola bataba moye barezone ezali te mosuku otali même na bareseaux sociaux otali même na baeglise mais prière ezali kaka le prière de feu le prière ya boye le prière ya bademo le prière ya renverser ba hôtel le prière ba mais problème na bino na banani ndeko na ngai mokili ezali ya yo problème na ona nani ba prière kaka donc ya kokunda monguna ba prière kaka ya mais finalement monguna na yo azali nani donc c'est ce qui prouve que Naba oyo babengami basali ya Nzambe naba ndimi na bango ils n'ont pas une base ils ne sont pas intègres moto azali intègre ndenge napesaki exemple awa napesi exemple ke soko okei na mboka par exemple awa na kati ya Angleterre loi elobi ke po okoma kokumba il faut sala no premier test ya théorie faut répondre à ma question, surtout théoriquement, ndenge bazo singa. Ce qu'on répond, on a un peu de certificat. Et le certificat, on a mieux si on peut, quand on a pratique. Pratique, tu as un volant, l'action de la simba ka volant. L'action de la contre la rétroviseur. L'action de la tourne à la voiture. L'action de la surtout, on a une pratique, on a l'action de la Alors il faut prouver que on maîtrise à l'on n'est pas ça test si quoi. Tant que yo passé n'est pas pas sur permis. Permis, il n'y a pas que on commis intégré na kati ya ville ya kokumba na kati ya mboka wana. Au moins la cause au kumba na kimia nyoso. Au kumba na kimia. Parce que on yebi par principe nyoso tu ya nzela au yebi. Ozo tatonete, ozo kruarete, men oyebi, oza la maîtrise na yango. Même soko yo ki police azo ya mwen, okoza na kimye na yon yon sotou, parce que oyebi ke ozali intègre, ose intègre. Ezate lo kora ande kono susu oyo, so yo kumba sans permis. So yo ki ka, Tu es na sima na yo na okomika kota gauche kota droite oza na kimiate parce que oza intégrité donc c'est la même chose tant ozo mona musala ya nzambe tant ozo mona bana ya nzambe musala na bango ezali kaka kolanda ba demo donc kokunda ba banguna na banga bango de toute une génération mais ça c'est quel esprit ça molimoni Molimo nini wana yo bengani mwana ya Nzambe yo pozo prier banguna na ngai na kundi bango na generation na bango mais vraiment je manque même de mots à dire yo zo tala ngai a yo bengami mwana ya Nzambe mwana Nzambe a prier ka ndenge wana yo mwana ya Nzambe model na yo ya mwana Nzambe zani model za Yesu te parce que Yesu asala ba prier na model wana Donc, nous avons besoin de que vous allez intégrer. Vous vivez dans la vie de la vie. Vous vivez dans la vie de la vie. Vous vivez dans la vie de la vie. Si vous avez la chimie, vous avez la santé, vous avez la chimie. Vous avez la libala, vous avez la chimie. Vous avez la chimie, vous avez la chimie. Parce qu'en toi, il n'y a pas la paix. Chimie, vous avez la chimie. Vous avez la chimie, vous avez la chimie.
yango nde ezo bloquer vie ya bana ya Nzambe. Ba croyance wana yango nde ezo bloquer vie ya bana ya Nzambe. Moyen bo avancer ezali te, moyen bo sepela na kati na mokina bino ezali te, parce que bozo tambola na croyance moko erroné. Donc depuis on vit comme un chrétien 20 ans, 15 ans, 30 ans, 40 ans, yo munda akaka, mais yo zo munda konde nani. Umoni ngai, ezaba kamo avantate. Na yebi kena mokilio yo, ndenge tozali, bato nyoso tu bako linga yote. C'est pratiquement impossible. C'est tout à fait normal aussi. Bato nyoso bako ko linga yote. Ezana ba ole bako linga yo, na ba ole bako linga yote, ce qui est tout à fait normal. Ils ont fait partie à vie. Mais jamais de la vie. Au moins, on a la prière, mon oué. Au bambouna nangaye, personne n'a pas ali. Monte dans Zambé Kita. Je n'ai pas le temps. Nazan a tant wanati. Parce que na yebi na katia moutouna. Au moins, moutou oye. Moutou oye yebi. Au moins, moutou oye. Moutou oye nangaye yebi. Mon esprit oye sa na katia nangaye. Au moins, ta muscle nangaye nyoso. Miso nangaye, ma matoy nangaye. Ba cellule za la kati ya nzoto kuna ba veni nyoso ba yebi ke vina ngai e mangeli tina suka ezo depende kaka na Nzambe na mutu mosusu te eza lo sala ba ceremony contre vina ngai eza lo sala ba incantation contre vina ngai eza lo bimisaka maloba mabe contre vina ngai donc nazana tana yote na yebi ke vina ngai zo depende na Nzambe e j'avance de mieux en mieux, de gloire en gloire. Dans toutes les dimensions. Que ce soit spirituel, que ce soit physique, que ce soit matériel, que ce soit financier, nazo kende. Mon droit à côté de moi, azate. Et ça qui te dit, nazo kloa, je le sais.